Ngai, nkombo na ngai François Finesse Muhindi, en collaboration na équipe na nga mobimba, Catch Club Kasavubu. Tozali mpe na champion animal à côté na ngai. Tozali koprésenter bacondoléance, c'est-à-dire tozali kopartager mawa na biso na famille biologique ya yaya na biso, papa na biso Edingwe Moto na Ngenge Apima Mbaka Rigen, oyo atiki biso, akendeki soin na Maroc, atiki biso. Et puis tozali na mawa makasi, tozali koprésenter baregret na biso na likambo wana ya liwa wana oyo tokanisaki na moment oyo te. Yango tozali kotinda bacondoléance na famille biologique na ye, na mwana na ye die ma, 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 Makidiba Makidiba, ensuite na mama na mama mwasi na biso, mama Amisi. Tozali na mawa mingi, tozokabola na ye mawa wana, biso club Kasavubu mobimba, et puis na bacatcheurs nyonso ya Congo. Ezali likambo efrapper biso, il faut tozala en commun.